Donc banzembo Yo lobi ke banzembo na bino ezobeta. Ezobeta ko. Esimbi. Oza porte-parole Héritier. Ouais. 10 titres ya album na bino Chemin de la gloire. Yango natangeli yo 5 dans l'album. Soki déjà 5 album, ata 5 chansons, bato na nzela bayembi ata 2. Nalobi te bato bazoyemba te. Nga nabi yo moko otangela kaka titre pour confirmer biso ke te esimbi mpa na yo moko oza porte-parole Héritier. 5, 10 titres ya Chemin de la gloire. Ntango olobi 10 titres, napesi yo da 5, eza la moitié. Lokola baFabregas baza na baagence ya voyage. Pardon? BaFabregas aza na agence ya voyage. Komemanga na kuna te, tozala na place oyo toza. Omoni bango ti baobenga Héritier Watanabe jeune talent, mpo baza bainconscient, baza lokola bakufi, bazoyeba te makambo nini baoloba, parce que Héritier Watanabe azwa président na bango Fabrice na loboko, yaka bezala besala bosala. Bato bakanisi lokola Héritier Watanabe babeta Adidas Arena, bato bakwayaki yango akende 40 oyo akende oyo Fally abetaki. Mais Héritier Watanabe asali nini? Abeti nzela moko boye mpo bato balanda. Moni nde tokokende bongo, tokenda mpe 40 personnes nanga mpe todie mikili, tosala bulo, tozongi. Imak Makengo. Nga na odie mikili, tosali bulo, tozongi. Ye momoni waze kwanda aza wana, ye bon, alakisi na ye faiblesse na ye, pa petit na ye pa moni akoki te. Mais biso Héritier Watanabe, je pense même pas Héritier Watanabe bango okende pa ya Fally, mpo Fally ayebi force na ye. Oyo babengaka meilleur chanteur ya ndolo babongo. Ah, meilleur chanteur okotondisa na Suisse, na Genève te, sold out. Lokola ndeko ne Fabregas obenga meilleur chanteur, atondisa te, asala sold out. Moninga ku ndeko ne Fally asali mwa félicitation, asali asali na ye. Nga kobanga bawario, nga kobanga bagolo, nga afali na masina, nabanga bango. Nga kobanga na kotambola mpe sa cache-nez, basanga rien. Oh. Basangani. Bagolo na bawario lelo. Basalanga nini? Nga naza champion, nabetaka makofi oyo mujaji première cabine kobukana te. Nga kobanga bango bapede wana. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6 4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune de Ngaliema, à Kinshasa. Le courage n'a pas d'âge, c'est la petite personne qui me regarde. C'est en ces moments, allais-je dire, c'est Enoch Binta, votre journaliste d'investigation. Merci en tout cas pour vos appels. Merci également pour vos suggestions, vos commentaires. Ça nous motive de bien travailler, ça nous motive en tout cas de faire ce job comme il faut. Merci. Na baeban sont tout au balingaka bongo, lolenge kani tosombi tinyaka, maye matali actualité musicale, bozali tellement ebele owapi, bobengaka biso, bandeko ya France, bandeko ya Belgique, bandeko ya Allemagne, Canada, États-Unis d'Amérique, mais aussi, hein, nos amis de Brazzaville, hein, Brazza pour bientôt, Sudaf pour bientôt. Merci na bandeko oh ya Dubaï, merci na Kenya bino wapi boyambaki nga lolenge esengeli. En tout cas, je serai toujours infiniment reconnaissant par rapport na bino tout, na ba chauffeur bokumbaki ngai, na bato bomenga na ba restaurant et tout consort. En tout cas, merci beaucoup, hein, votre amour pour votre amour et ntango bozalaki na biso mpe tokolakisa bino bakapela na biso, tolakisa bino ba, hein, pour ne pas citer bakombo ya baespace ya bato sans pourtant na bénéficier na mwa lichocho. Mais je signale que tozali awa et pas Ndukis Air Style Place et na retourner un très beau cadre, hein, un très beau cadre. Ouais, bah, comme il faut, je m'en vais pour dire un grand merci comme ça à une grande dame. Elle est belle, elle est jolie, elle s'appelle Déborah Kenaïssa. Déborah Kenaïssa, en tout cas, merci pour ton hospitalité, Déborah Kenaïssa, mais aussi Philo Mungiani. Philo Mungiani, elle est juste derrière la caméra, une très belle dame, Philo Mungiani. Alors, Yaouli Mouchen, les codes mondial, merci pour le soutien. Sans oublier Maître Tigre Makanda, les grands Mukomboso, les Poutines. Alors aujourd'hui, je suis avec qui? Nazali Bongo, Namoko, ya soldat, ya Héritier Wata, Owapi, Azali Kolobela, Wata Lolenge Sengeli. Il s'appelle Bienvenu, mais je ne sais pas la continuité. Alors, ye moko apesa biso précision, ya continuité ya kombo na Bienvenu. Bonjour. Oui, bonjour mon frère Enoch Boni. Kimia ezali. Ndemo namoni yo boye, nayokaka yo, namoni yo lelo. Donc lelo naye kopanza. Kombo nanga Bienvenu Ongeni, général ya baSuperstar tout Tshangu. Pardon? Tout Tshangu banda poma ya Njili. Si na Kinkole ngambo na contrôler. Donc bana Tshangu nde batindi nga nalobela makambo. Donc ndenge naye boye, naye mpena oyoka, baspectateur bayoka oyo guerrier na bango ayopesa idéologie quoi. Ocontrôler. Oza adjoint ya bourgmestre. Donc non, donc bandinga mabe boye ndeni. Expliquez biso to. Non, nazali mpena général ya baspiritas tout Tshangu. Ngambo nasimba mpena nasala saki wana na mokongo ya kodéfendre Héritier Watanabe. Soki moto alobeli Héritier Watanabe na 12 heures juste, na 12 heures d naye korecadrer ye. Donc yango moni bato nde bapesa ngai, balatianga fardeau ya kimonene bongo quoi. Kimonene par rapport ya tout Tshangu, comme tu as dit. Exactement. Lelo oyo Wata, makambo ekokende ndenge nini? D'abord la team Wata dans l'ensemble. Watanabe moto na tembe, esika aza nanu, napesi ye bambote esika azali. 007, mais c'est le chanteur numéro 1 musique congolaise africaine. Bambote esika ozali. Donc makambo ezokende pepele. Tobetaki Pullman plein craqué 300 $. Jeudi a tokokende Lubumbashi. Après continuité, bino moko, le 21 septembre. Donc tokobeta grande salle oyo bomonaki wana, oyo monsieur le chanteur apostaki na statut na ye ya Facebook. Donc tout, monsieur le chanteur a se comporté à la merveille. Ah, naomona oza moto achaud. Nga alingaka sikoyo tozala mpena calme pour que bato bana ndako ya mo mpe chaud omata na yo. Mais na début le jour baninga chaud boye, mposo na mina kokende nde okende oya obimisa bapoison na monoko. A Bienvenu, ah, nazo épargne peut-être na bapoison mosusu ebima na monoko de peur ke ozala peut-être menace. Obanga mpe bamenace ya bato? Nakoli na Ntiangu, toza bato ya liboso toboma barebele. Donc toza bato, ngai nabangaka motu te. Donc ngai na respectaka nde motu oyo esengi fo naloba, fo naloba réalité to vérité, babomba yango te. Donc c'est ça, eza boulot. Na boza bato ya liboso bomenasaka bato na badire ya peut-être bapropos mosusu oyo ezalaka contre Héritier Watanabe. Biso tomenasaka motu, torecadraka bato. Lokola ngai naye korecadrer baoyo bazofinga Héritier Watanabe, tomenasaka te. Donc yango moni, ntongo toyaki boye, yango na expliquaka bato. Bato oyo peut-être bato bamenasaka Héritier Watanabe, batindaka bango bamenase bango te, eza bafanatique. Donc amoni yo ozoloba mabe mpo na Héritier Watanabe, monsieur le chanteur 007, l'icône ya Congo. Donc c'est l'icône. Après omoni ndenge frère na nga Mbasi aloba après bébé Tianda, soki ndenge nini, nga sikoyo aloba, nga sikoyo nalobi vie franco ti na mwana rebo ya suka, Héritier aleki bango, moto aleki aza te. Bandela eloko yango. Omoni banda vrai franco ti na mwana ya innocent to ya rebo ya suka, moto aleki Héritier Watanabe aza te. Na nini? Na musique, parce que aza numéro 1 ya musique congolaise. Ye moto asimbi drapeau yango. Le 21 septembre akoki opesa honneur na rumba, mpo musique na biso eza musique intelligent, yabetaka insanité te. Bato sikoyo baofanda, baoyoka musique oyo ekobeyoka, mpo musique toobeta eza musique moko toobeta yango ekotikala star lokola ba VJB babeta ba Zénith, ba VOR babeta ba Bercy. Donc etikala bongo. Bon, oyo etiki nga avant nazongela nde olobi makambo ya banda franco ntina mwana ya rebo. Olobi awa kena te obetaka musique moko ya insanité te. Ntango moto aloba Debora, osimbi koto oyo na bapoint faible. Donc ndenge Héritier alobi bongo, alobaki, aloba mpe Debora asimbi koto na liso na bacoin faible. Parce que eza nde bato nde bazointerpréter, bazokanisa mabe. Mais ye moko, mais le chanteur akokanisa mabe te. Ye azali motu moko ayekola français na classe. Bamusicien congolais nyonso bayekola français pa banda mpo bakendaka poto. Ye ekendaka na ntiki yango, mona makambo na ye, badire na ye eza niveau moko na bango te. Yango bayokaka jaloux, mpo bamonaka monsieur le chanteur, makambo na bango baosala, Héritier asala odeya na maison mère, kozala na bakara bien, pala bien, kotinda bapeti na mikili ede atinda aza na maison mère, leadership, état d'esprit. Bango basali yango ntango bakomi baleader. Donc Héritier alekaka bango nyonso. Yango moni jalousie wana elata bango nyonso mpo bacritiquer Héritier. Mais moto na tembe, toujours le 21 septembre tobuka makambo. On va arriver na place wana oyo olobi peut-être le 21 décembre. Mais yo mo ntango oza spiritas, hein, tu as dit tout Tshangu ya ba spiritas. Ntango omona album na bino Chemin de la gloire. Machine à musique. Machine à musique, hein, wana surnom nango. Ouais. Ok, mais ntango okomona yango na terrain, okoloba esimbi to eza en voie ya kosimba? To esimbi te? Album mosusu, Chemin de la gloire, eza lokola moto ya bakoni bapelesi. Leloko ya liboso ebima ezala amelinga, après moto ebimi. Donc eza moni na ndenge nini? Moni album mosusu ekeda 3 mois, mais okoyoka na babaffle ebeta dans so 5 10 chansons déjà, bato baomesana nango. So soki eke 6 mois, ekopela monde entier lokola mi ange mi démon ezalaki. Soki album na biso esimbaki te, mais tozwi baproduction te, tozwi baproduction awa na Pullman, tozwi baproduction na Lubumbashi. Toki le 21, nano esili avant coup le 21 septembre, tozwa baproduction déjà na Afrique, parce que ezali Héritier Watanabe bazalaka mpo na Congo te, Afrique, Europe, Amérique, mpo bacontrées ebele. Héritier Watanabe aza lokola nzete ebotami sika, bambuma eza ebele. Ye ekipaka elanga te, ekipaka moi te, ye toujours abotaka bambuma lokola Héritier Watanabe. Yango moni biso ya musicien na biso akimaka na poto te. Bana mai bakendaka mikili, basali boulot, bazongi. Lokola bafabrigas baza na baagence ya voyage. Pardon? Bafabrigas aza na agence ya voyage. Komemanga na kuna te, tozala na place oyo toza. Obiki album na bino eza ya osimba? Ouais, eza ya osimba. Combien de titres? Eza na 18 titres na deux bonus oyo eselasa nabetaki. Okotangela nga 10 titres ya nzembo ya album Chemin de la gloire. Novelas. S'il vous plaît, tokenda malembe, 10 titres. Novelas. Simba. Queen Lina. De la République. Les Barons. 4, ok, 5. Les Barons. 5. Les Barons, nini, la reine, Queen Lina, nini. Eza kaka 5, hein? 5 elobi yango wana ekoki. Te, nabi 10. 10. Ouais. Queen Lina. Olobaki yango déjà. Les Barons. Déjà olobaki. De la République. Déjà otangaki yango kutu ya mibale. Ya mibale. Banzembo vraiment eza ebele, eza ebele, eza ebele vraiment. Banzembo eza ebele oyo Héritier Watanabe, moto na tembe, ayembi. Donc eza eloko ya kokamwa te, eza makambo ya kokamwa te. Omoni makambo omoni terrain oyo okotisinga wana, eza terrain, omoni terrain oyo okotisinga wana, eza terrain moko boye. Donc banzembo yo olobi ke banzembo na bino ezobeta. Ezobeta ko. Esimbi. Oza porte parole Héritier. Ouais. 10 titres ya album na bino Chemin de la gloire. Yango natangeli yo 5 dans l'album. Soki déjà 5 album, ata 5 chansons, bato na nzela bayembi ata d Nalobi te bato bazoyemba te. Nga nabi yo moko otangela kaka titre pour confirmer biso ke te esimbi mpa na yo moko oza porte parole Héritier. 5 10 titres ya Chemin de la gloire. Ntango olobi 10 titres, napesi yo da 5, eza la moitié. Nazwi deya na ntiki. Mais nga nasengi la moitié te. Mais eza kaka makambo ya ndule. Pardon? Eza mama ndule, yango na expliquer yo. Ah, musique. Omoni banzembo wana to olobi wana, 5 wana, 10 wana, esika bana baspiritas bazali, bacomprendre ke na gagner yo. Deborah Kenaisa, musique eza matata. Tomoni ke na gagner yo mbala moko. Bato bayebi ke na gagner yo mpo okitisanga, me bacomprendre ke na comprendre oyo mbala moko. Oza deux fois te, moto afere to ya Héritier to moto afere to ya Fabrigas. Naza watafa fe fa. Donc bango nyonso tu toza bato na bango. Ah, mais baquestion tuningo ondie bagolo batindi yango to ndeni? Non, même pas. Oye na émission pour que topose yo baquestion. Ah, oye na émission pour topose yo baquestion, exactement. Mais yo moko, peut-être yo moko okoki korépondre na question oyo ya bino moko te. Est-ce que qu'on affirme que esimbi te par rapport ya réponse na yo? Donc par rapport ngai na mpe naza moto ekozala balakine, mais soki toobeta libanda, ozocomprendre ke ndule ezosimba. Natikelo temps ocompte. Te, kotikela nga ta te, po ntango toloba boya nango, tosola na biso mpo na koraisonner te. Yango il faut natanga yango. Donc moto na tembe asali musique, asali album oyo mpo azwaki tante, parce que une affaire à 200 000 $ mpo album oyo esimba. Bana mai bake mikili, bake enregistrer album na bango sans babeta production oyo tondo omona bawenge bando osala. Ya asali yango mpe bana mai bakimi te, bazongi. Yango omona Novelas, bana mai baosala bakere wana, osanti ke bana mai baoyemba fort, ozo comprendre. Donc yango omoni ke disque na biso epesi bamisusu liboma, baondima te ke ah, comment fait Héritier aza lokola Franco ya musique congolaise. Et pourquoi lobi bongo? Baalbum na ye tout, banzembo na ye tout eza bachef d'œuvre, parce que banzembo na ye tout ekotikalaka. Ya obeta musique mpo na succès te. Ata aza na succès koleka bango tu na Congo, ma oyebi ke musique ne elelo soki aza na souhaité te, mpo ezali nzela ya moto nyonso. Toyoka musique nde toyoka bape Franco, nde toyoka bapapa Tabu Ley, mpo yabetaka bachef d'œuvre, aza lokola Franco na musique congolaise. Donc ntango asala album na ye ke hasard te. Yango mona bana mai misusu babeta album na bango ya 2 semaines, mona elali. Comparable na mi-ange mi-démon, Chemin de la gloire, so toyebi tocomprendre nini eza likolo ya nini. Bon, Chemin de la gloire eza mi-ange mi-démon, eza mwana biso. Yango moto eboti Chemin de la gloire. Po soki Chemin de la gloire ebetaka bien te, olingi omona chemin, soki mi-ange mi-démon ebetaka bien te, olingi omona Chemin de la gloire ebimi te. Soki omoni Chemin de la gloire ebimisaki, epesi barésultat bien. Yango ezalaki bien na ndenge nango, mpo bato mokili bayoki. Elongolaki baalbum tu oyo ezalaki wana. Ntango Chemin de la gloire eye mpe elongola Dynastique, eyelongola Formule 7, eyelongola Gomme. Lelo totikali terrain biso moko, moto aomeka kuta aza te. Yango moni epesi baproduction. Okobota bana mibale, mais oyebi ke peut-être Deborah Kenaïs aza mayele mingi, Philo Mungiani aza mayele mwa mingi, mais par rapport ya Deborah, Deborah akoleka. Certes, exactement, bango tu baza bana, mais yo mo papa oyebaka no te oyo aza liboso, oyo alandi ye na nsima. Par rapport à Chemin de la gloire na Mi-ange mi-démon, évolution nango, ndenge Chemin de la gloire ebimi na ndenge Mi-ange mi-démon ebimaka, évolution nango pendant 3 mois, ozomona ndeni? Donc ntango Mi-ange mi-démon ebimaka, ezalaki kaka boye, epesi nanu tootala un mois, 2 mois, troisième mois epesa makambo oyo epesaka. Héritier Watanabe batambolaka Afrique mobimba, Europe, Asie na Mi-ange mi-démon. Chemin de la gloire, pas même 3 mois da tozwi baproduction nanu kaka yango. Nzembo nayemba, nzembo oyo Wata ayembaka miso, akota na stade, to akota na Fikini, nzembo nini te, ntango amataki na bord mwa bi lelo tour na ngai. Nzembo ayembaka wana, moni eza Watana baza motu moko boye atikelaki bango temps basala oyo balingi kosala, mais bakomi kaka te. Watanabe atikaki temps obose soki 2 ans azalaka kaka bossement, atikaki temps apesa bana mai mpe bavivre, bamela ta mai, mais ntango ya ye nano amela mai motu te, bango tout contre mur. Lelo mitana na biso, donc tokoki na septembre babe ti septembre wana tozalaka na succès. Après so Wata ndenge alembi na ye, atikeli bango, atiki, parce que Mi-ange mi-démon, moni album oyo eyaka rapide esukaka na nzela, mais album oyo eyaka malembe eklataka mokili. Héritier Watanabe baza bongo ntina baavion ezoyoka te, banzembo ezobeta badeboa okaki te na baavion, bato bationgo na bastati. Eza album na biso Chemin de la gloire, meilleur album de l'année. Yango moso namonaka Héritier Watanabe, namonaka ye franco ya musique congolaise, mais Johnny ya leader ya musique ya France, mais Michael Jackson na musique Amérique. Ok, mais ntango koloba bongo, biso tolanda bapropos mosusu. Aujourd'hui on traite Héritier Watanabe d'un jeune talent et pas moko oyo mpe azalaka collègue Héritier Watanabe na Petit na ye, petit na ye. Pardon? Petit na oyo bafabrigas, petit Héritier. Ah, c'est sa question. Si ça maître, nazalaka nde mabe mpona Héritier, nalela fort. Ah ok. Ouais. Tomoni bamusicien ya Fabregas koleka na baetando eke koloba ete ke non, Héritier Watanabe bazali jeune talent comme Patrick Beckham. Voilà, selon bango bandolo, Patrick Beckham, Babina Filet. Est-ce que aujourd'hui, ntango oyokaka bapropos ya bongo, ça te dit quoi? Tu te esalaka nde nini? Et puis olobaka nini? Donc omoni, soki mutu oyo déjà abenga Héritier jeune talent, aza na mutu mo aza inconscient, mpo makambo aloba oyeba te. Ndeti Gina PMF, naloba ngo dala émission ebele wana, aza momi nanga na botisa ye mwana, nakobeta lisolo wana te. Mama moni, momi na nga na botisa ye mwana, Gina PMF wana, ngam na déverja ye te. Kasi yango na expliqué, tikanga naloba, opesinga parole te. Donc omoni Gina, omoni bango ti baobenga Héritier Watanabe jeune talent, mpo baza bainconscient, baza lokola bakufi, bazoyeba te makambo nini baoloba, parce que Héritier Watanabe azwa président na bango Fabrice na loboko, yaka boye, ezala boye, esala boye, esala boye, esala boye, esala boye, esala boye, esala, pesa ye makambo. Kozala ingrat na niveau otiwa, mpo bagina PMF bando ya chez Fabrigas, bando ya chez Héritier Watanabe, moto na tembe, ozo comprendre, baoya wana Héritier Watanabe, baosukola Héritier Watanabe ketch. Après so Héritier Watanabe babimi, babati bango na car, batamboli mokili, emona batamboli Héritier Watanabe. Après akateli bango tieke, esala bango bien. Chaque jour bazalaki sikoyo pressé, babimi, bapesi bango chance. Mo ntango Fabrigas abimaka to ya liboso, so aleki na baécran ve nanga Héritier Watanabe azalaka na succès. Banda akoma kofinga Héritier, succès sila. Preuve ane Gomme, deux chansons ebeti te, ata chanson moko oyo oyebi ya Gomme, ata moto ndeki nzela ayebi te. Abimi susu bon mwana Déplique, bango mibale basila, ebeti te. Aobi misusu bango mosusu mpo aprépare abeta Casino bien, ti lelo Casino ezotondaka te. Banda ti lelo août, ti lelo Casino etonda. Yango na expliqué yo boye: Héritier Watanabe, le 21 septembre, ndeko nanga monika so afungoli plan, une semaine na ebele totondisa baspiritas, toza ebele koleka bagaulois, bawarrior, banani, bavillageois. Une semaine, une semaine, omona mpena plein ya musique, sold out. Mais petit Fabrice Fabrigas oyo atindaka banyama wana bafinga Héritier Watanabe, ata Casino apamba, je salive nanga Roga Roga abeti yango sold out, DJ Masala ngai Pagai na Braza abeti yango sold out. Mais comment fait-il aloba baza ebele maa kotondisa Casino de Paris te? Asenga biso pardon, asenga bavillageois, asenga baspiritas pardon, asenga Héritier Watanabe pardon, mpo biso baspiritas totondisa Casino de Paris. Na nazonga na question. Nomoni Héritier Watanabe aza moto moko boye, aza soki abimi, akangela baninga mwinda te. Atikaka bato babima. Preuve ani, ntango bango bayaki na maison, bapesa bango chance. Azalaka motema mabe te, mais bango nde bakomisaka, bakanisaka Héritier ata motema mabe, po azali patron ya musique congolaise, Héritier Watanabe. Azali motu moko boye, ata yo oyebi ke Héritier Watanabe aleki bango nyonso na Congo. Ata yo moko oyebi yango, kosala semblant te. Loba mpo bayoka ti, loba mpo bayoka ke Héritier Watanabe aleki bango tout. Aleki bango na nini? Na miziki, na boni ya format babana na bayembi wana. Okotangelanga trois trophées ya Héritier Watanabe oyo wapi azwa na carrière na ya musique. Trois trophées? Ouais. Mais Franco azwa mpe batrophée te, naza grand chanteur. Wana question na ngai te. Nabotanga trois trophées oyo Héritier azwa na musique pour que confirmer, parce que koleka moto ezala par rapport ya mosala oyo kosala na bamérite nango. Trois trophées oyo Héritier azwa banda carrière na ya musique. Est ce que trophée eza musique? Oh là là. Trophée eza musique te. Héritier azwa, Héritier azwa trophée. Héritier Watanabe aza moto moko boye, awelelaka makambo te. Ye azalaka nde guide, bato balanda ye. Eza te to ezali? Eza ebele. Ntanga ata mibale. Te, ye alingaka kolakisa yango te. Oh là là. Héritier Watanabe alinga kolakisa makambo na te. Batrophée eza ebele, eza ebele. Na biso omoni motu wana na musique. Preuve ane, na Pullman plein oyo asalaki wana, 300 $. So okoti, okomi be VIP, 500 $. Esalama te na mboka oyo. Héritier, olobiki aza numéro aza ye nde aza moto ya liboso na musique na biso. Numéro 1 ko. Numéro 1 na nini? Na musique oyo azobeta intelligent. Ye moto asali, le seul moto oyo abeta musique insanité na age na ye, mpe musique esala succès. Alobi ata cuba lisapi moko te, oyoka elengi te. Deboro osimbi koto ata na lisu na bacoin faible, eza mpe coin faible te, ata na liboko te. Osasi test ya mokolo, moni eloko moko boye alobaka na musique esalama te. Oyo batest azoloba, ata vrai Franco ayemba bateste wana te. Boexcuser nga, mais faut naloba kaka mpo makambo Héritier asala ezobangisa mokili makasi. Talaka, moto alobi ngombe ayebaka te miliki na ye batekaka yango na zando. Oyoka yango wapi? Kaka pa Héritier Watanabe. Bateste ntiki ya asala, azwi, azwaka ta na ye kotala badocumentaire mpo apesa biso makambo oyo bato oyo bapesa biso nanu te. Ye jamais akoloba ke libongo linzanza ebongo na langi. Akoloba babiloko wana te oyo baFabregas na baFerre baloba. Ye akoloba yango te, ye aloba makambo différent. Donc c'est ça. Mpo na yo, génération Héritier eza ya banani? Ferre, Fally, Héritier Wata. Héritier, Fally, Ferre. Pardon? Héritier, Fally, Ferre. Eh. Eza numéro. Wala opose susu question ekomi makambo. Masa pose noko Enok, nayebi ko grand journaliste, oza na posa bato bayoka makambo oyo ezomba monoko na ngai. Donc pose na eza mpo na yo, naza mpo na yo. Donc bi classement eza? Héritier Watanabe, moto na tembe. Donc l'homme de le 21 septembre oyo apesa rumba honneur na valeur nango, po bato babanda kobeta yango nano bapesa yango valeur te. Yo apesa yango le 21 septembre valeur wana, po banda misika Kongo ebanda, moto oyo abeta musique po ahonorer le rumba congolaise le 21 décembre et le 21 septembre ezaka, le 21 septembre ezaka Héritier Watanabe, moto mosusu te. Donc namoni bana to ya mikili, tous les spiritas na bato oyoka musique ya bien, kala mingi te, le 13 juin, makambo efungwami. Bosomba babillet na bino, totondisa yango, totondisa yango, totindika yango na bapine. Waza moto na tembe, retirada tobeti Olympia, mi ange mi demain tobeti stade Chemin de la Gloire. Ozo comprendre grandeur? Combien des albums? 4, 3, mais soki 10 albums eza faux. Bozela, kala mingi te, 4e album ezoya wana. Sikoyo bocomprendre. Oyebi, aujourd'hui bamusicien na biso bakomi na baproblème moko peut-être ya, naloba yango boye, makengo, bakomi na problème peut-être ya bavisa. Tomoni wapi Ferre Gola azwaki problème ya bavisa. Tomoni exactement Félix Wazekwa mpe azwaki problème ya visa, mais Fally Ipupa soutenir vie na ye pour que azwa bavisa. Est-ce que aujourd'hui toza na mwa kobanga komona ke peut-être problème wana ekomela mpe Héritier, bosala mpe secours kaka na bokoluka Fally aide bino? Ah, est ce que yo mona Franco akoluka tabule mpona makambo ya visa, to akoluka bebe tiana, to akoluka manda chat na makambo ya visa? Héritier aza numéro 1 na mboka oyo. Héritier asala makambo na ye selon ye. Ye asalaka makambo mpo alanda bato te. Nakozonga na question tikala papola mwa moke. Bato bakanisi lokola Héritier Watanabe babeta Adidas Arena, bato bakwayaki yango akende 40 oyo akende oyo Fally abetaki. Mais Héritier Watanabe asali nini? Abeti nzela moko boye mpo bato balanda nzela. Donc na expliquer, Héritier Watanabe aza grand homme na mboka awa, aza poids lourd, aza eluka makambo. Donc je pense même pas Héritier aza na makanisi wana, parce que moto otangi nkombo abanga Héritier Watanabe, mpo Héritier na Watanabe abangisa, mpo bango bakoka kolobela Héritier Watanabe boye te, balobelaki na nsima caméra. Donc Héritier Watanabe so akutani bango, alobela bango boye. Je comprends rien n'empêche na promettre, je mets ma main à couper encore. Pardon? Donc je mets ma main à couper encore. Moni nde tokokende bongo, toketa mpe 40 personnes nanga mpe todie mikili, tosala bulo, tozongi. Imak Makengo e. Nga na odie mikili, tosali bulo, tozongi. Ye momoni waze kwanda aza wana, ye bon, alakisi na faiblesse na ye, pa petit na ye pa moni akoki te. Mais biso Héritier Watanabe, je pense même pas Héritier Watanabe bango okende pa ya Fally, mpo Fally ayebi force na ye, po Héritier ayeba force na bango te, mais bango bayeba force Héritier Watanabe. Nini olingaka mingi epa Fally? Bon, epa Fally Ipupa, nga nalingaka kaka ndenge alobaka kaka Rei Mago esili. Musique nabandeli question nanga, pardon, bosalaka nga boye pourquoi? Imak Makengo, bosalaka boye pourquoi? Eloko nini oyo osepela yango epa Fally Ipupa? Le Rei Mago. Pardon? Nalobaka le Rei Mago, alobaka biyosu babiloko nalobaka nde namonaka oyo namonaka important yango wana. Na musique? Na musique, bon, na musique nayebi te, nasepela na eloko te. Nga nasepelaka na Chemin de la gloire, mais c'est le chanteur. Ah ouais, na ndenge vraiment ni Héritier Watanabe, moni jeune wana olobi collègue Héritier Watanabe, po aza collègue na nga te, aza président ya groupe mosusu, mais et puis Héritier baza bacollègue, mais malgré tout Héritier aza numéro 1 na ye. Donc en fait, bon, asalaka nde miziki na ye, mpo asalaka nde miziki na ye, mais na s'intéressant nango mingi te, mpo nayebi yango te. Ngai nayebi kaka Chemin de la gloire. Bon, question mosusu, musique na biso, musique era matata moko, musique era matata franchement. Eloko nyonso epela yango alors pa Ferre Gola? Nde babengaka le padre. Eloko na bien yango wana asepelaka na ye, mpo le padre ndenge aza wana, aza grand musicien na ndenge bato bakumisaka ye, parce que epa na nga aza ne musicien simple, mpo Héritier aya na Zénith, apusa ya telema na loboko ya mama, ayemba fort. Oyo babengaka meilleur chanteur ya ndolo babongo. Ah, meilleur chanteur okotondisa na Suisse, na Genève te, sold out, lokola ndeko ne Fabregas. Obenga meilleur chanteur, atondisa te, asala sold out. Moninga ku ndeko ne Fally asali mwa félicitation, asali, asali na ye oyo baloba, mpo Héritier aza concurrent na bango te. Héritier concurrent ya baarkele, mais so azongi na Congo akomaka na bango, mais tant que na bana aza na baarkele, mais tellement que eza na Congo, tolobela bango Congo. Donc c'est ça. Eloko osepela pa Ferre eza soki? Le padre esili ya solo. Eloko moko nasepela nango eza te, eza te, mpo yo ozo comprendre que mais le chanteur nde asala makambo ye nde ta na ye yango oyo atie bango tout contre mur, alongoli dynastique, alongoli formule 7, alongoli gomme wana kuna, yebi te so ekende ape gomme, alongoli yango, donc apesi sikoyo makambo. Oyebaka bastyle ya bacheveux ya basi? Bastyle ya bakabelo oyo batiaka, nayebi kaka kabelo, nayebi ya epai ya sere na biso awa, grandi, grandi passe ya voilà. Ndukis Air. Grandi Ndukis Air. Donc so émission esili na oluka lukelanga ntango elongo epemisaka kitoko, mpo vrai chéri aleki soso na guwa. Donc voilà. Soki Héritier azalaki peut-être style moko ya suki, alingaka azala marque nini to style nini? Alinga azala kabelo le plus puissant, kabelo le plus cher du monde. Wana Héritier? Héritier Watanabe. Bon, alors tozalaka wana, soki Fabregas peut-être azalaki style ya suki ya basi, elingi ezala nini? Mpo batekaka wana na bazando wana, ezalaka 1500 francs. Nde nini? Kombo nango nini oyo ezalaka bamoins cher ya batutu wana? Kombo nango ezalaka nini? Synthétique. Oyo ya 1500 francs, ye eza omoni baFabregas wana baza lokola babina file bo bacollègue na ye, babina file, baibrator bo bacollègue na ye, barobinio, po ntongo bando ya mpe Héritier abekisa bango lokola bapeti na bango tuna, bayaka mpe Héritier 5 heures du matin, bafandi. Héritier awuti olave bain, abeti swaka dame, déjeuner propre, abimi, afai na bango. Oya ndeni, ah, président komisa biso lokola yo. Bon, na loboko oyaka Maison Mère, yo Fabrigas na oya Maison Mère mpona peso makambo, opesa bapetits makambo. Bango to ba bapetits na ye. Donc ata bafinga Héritier, Héritier atala bango kaka. Yango moni bina fila comprendre, Ibrator acomprendre, baRobinho bacomprendre, bapesaka ye bahonneur. Yango baosala basuccès juka, baofinga Héritier, succès na bango esili lokola ya Fabrigas. Obeta na poto mpe azobeta na poto, kosiksango esili koteni. Boccasionne apamba depuis na janvier ntina août, ezotondisa te. Miziki nini azobeta? Problème mpe yango, eloko ozoloba sur bao bakango te. Fabrigas abimisi bana, abimisi Patrick Beckham, abimisi Bina File, abimisi Ibrator, abimisi Materazi, mais jusqu'aujourd'hui Héritier ata moko abimisi te. Est ce que na ngambo wana tolobake non, maestro Fabrigas aleki bino? Héritier abimisa na banda. Héritier abimisa Olivier, Héritier abimisi Fabrigas, Héritier abimisi ya Brigade, Héritier abimisi Tade. Héritier mpo aya na nsima na bango, ye aza droit. Soki ya Wera aza te, vie Wera jesala pasa. Wana ezalaki latime wata te, ezalaki Wenge. Ye azalaki déjà patron na miziki wana, azalaki ya droit, chef déjà. Donc soki kasi bana na ye 21 ayemba na disque, 21 ayemba. Soki asalaki te, mais bon, Olivier aka na suspension ti Héritier Watana babenga ya koyemba, ayemba. Soki te, banga yemba ndeni mwana. Nabandeli question na ngai. Vous savez, aujourd'hui, Fally Ipupa mpe à l'époque, hein, na Quartier Latin azalaki mpe chef na Quartier Latin. Maintenant tokotanga bana, aujourd'hui tokomona Mbazi ya abimi et tout consort, mais epa Héritier Watanabe aujourd'hui boza na nani? Ok, peut-être soki Héritier aza te, ah, mwana Héritier wana nakoexpliquer. Mpe Werrason bakoko. Bamusiciens Héritier nde baza d'abord wana, baza d'abord bien gâté. Baboye babiki Héritier aza na mbuma eteli, eza etelaka chaque jour na nzete. Donc baza na mposa kosise yango mingi, bawela kokende te. Ozo comprendre, baza na bango. Mais so bayi basala baalbum, basala oyo bakosala mpe succès mpo babagrand chanteur pembeni Héritier, eza nango danger te. Bango moko so balingi mpe tokosoutenir bango. So bafingi Héritier te, bazala bameilleur koleka ata bambasi, bamusiciens mitu oyo otangi wana, babina file, bavibrator, na ndenge ya faute, na ndenge ya logique, mpo baza na école de chant. Donc ntango baobima mbala moko, mais tellement baza pressé te, bayebi ke Héritier Watanabe aza nanu mafuta nzoyo ezoekweya, bawelani mpo bavivre bien koleka baleader oyo babimi sika, oyo babimi ye. Bango bavivre da bien na grâce ya Héritier. Koleka baleader. Ebele ozomona basalisali bade yo bule Materazi aleki mon chef, je sali passa, je sali aleki chef na biso ya Mishka. Yo kanisi Materazi aleki ye, en réalité aleki ye te. Mais ya boyi na yo ekobima, alingi azala na mpe Héritier. So mpe abimi na osala mpe succès koleka baFabrigas, koleka bato tout, chef na biso. Avant ozala mpe Héritier, ozalaki wapi? Nga nalinga Héritier na 1999. Ozalaka wapi? Esika te. 99, ntango abeti Zénith wana, naolingaka ye. Ntango alongwe, moto ya liboso, ntango auta alongwe, ake mikili, ntango aye, tozala na aéroport koyamba ye. Naza mpena spiritas ya elamba te, ya polo te, yo te, ya yo ya kopesa mbongo te, na spiritas ya kati ya motema, mpo tolingaki na amour vrai. Bato batraitaka mingi baspiritas baza bagaulois révolté. Est ce que eza ya solo? Wana eza bato bazoyeba makambo baoloba te, parce que bagaulois bazoloba wana, bango nde bazalaka baspiritas révolté. Pourquoi nalobi bongo? Parce que bato mingi bando olinga Héritier Watanabe koleka Ferre Gola na Maison Mère. Nayebisa yo te, ntango Héritier Watanabe alongwe, etango jeune wana, collègue ya Héritier Watanabe, Ferre Gola alongwe. Mobanga bagaulois te. Aujourd'hui ekoma bawarrior na bagaulois, yo kobanga te. Aujourd'hui ekoma nde baspiritas, bango nde baolanda baspiritas. Nga kobanga bawarrior, nga kobanga bagaulois? Nga nafai na masina, nabanga bango? Nga kobanga na kotambola mpe sa cache-nez, basanga rien. Oh. Basangani. Bagaulois na bawarrior lelo. Basalanga nini? Nga naza champion, nabetaka makofi oyo mujaji première cabine kobukana te. Nga kobanga bango? Bapede wana bata des fois nga kobanga bango? Oyo spiritas akobanga bango? Jamais. Oh. Naolata cache-nez na otambola be boyo osimbango, bomona bozwa makambo na bino. Oh. Na biso mosu nasilikaka mabe. Bova yo okota. Bova nakoki na soir lelo, nabaya bière na Bova, na sisi nake na wileri, nazala na yo, omona ntango baya mwana na gaze bango. Na explique, nga kobanga bango? Spiritas. Bato baspiritas boza mwa mokie, bango bazalaka mwa ebele. Bagaulois baza partout, bawarrior baza ebele, bo bino baspiritas boza? Toza ebele koleka bawarrior, koleka bagaulois, koleka bavillageois. Baspiritas baza numéro 1 na bafanatique ya monde. Okoka kotondisa Martyr te. Wana ezali 12 ebetemele, babetaki Héritier Watanabe 12 tellement aza l'homme fort, ake nango ntina suka. 12 yango sikoyo na sens nini? Parce que Ke badimine. Aza numéro. Bato tout oyebi ke Wata somba sold out esalanga na billet, azwa lare na ye. Bato nde babeti, bakende akende, baosala bacampagne ke concert ekobeta te, concert ekosala. Bato mpe babayaki na bango wana, baza baspiritas oyo bazalaka nano esprit te. Biso soki tozalaka na esprit, toyaka ndule wana. Ntango Wata amoni biso, acomprendre ke stade esali plein. Ntango amonaki biso baspiritas ya vie, acomprendre ke asalaki plein. Mpongo amona ndule wana esimba nango. Ata kutu le 25 eza mbula ebete, bakangaki tie batanda be six fois. Mais l'homme fort, icône na musique congolaise na Afrique, Congo, Europe, donc abetaki ndule wana. Bozela sikoyo, boza ata 5 stade Martyr wana. Musique akende mikili, ntango oya bocomprendre. Bienvenue de Watanga. Musique na biso eza matata. Musique na biso eza vraiment matata. Héritier Watanabe, soki azalaki coach, ndenge azala coach nini? Alinga aza coach oyo nani nalingaka mingi, oyo nani, rea nani? Ancelotti. Ancelotti, voilà. Alinga aza meilleur coach ya monde, Héritier Watanabe. Ozo comprendre? Ntango alobaka aza monsieur le chanteur, ozongo bavanse bato balingaka Héritier, bato baza baocomprendre vie, mpo Héritier orchestre biso, orchestre bapatron. Omoni na yo ezalaki te, omoni na pour le monde te. Mbongo ezosopana wana, oyo bavillageois, oyo bagolo bayoki zuwa, o tosali mateko ofele, yo mateko ofele. Bato baosomba babillet. Francis Diba azalaki wana, je salue passa CG na biso mpe azalaki wana, Charlie nga azalaki na balance wana. Mbongo ezotala, omoni bamisusu balobelaka Héritier, batala bamona ta ye te, balobelaka bafali, baprésident bamona bango te, surtout bayoutubeur, rien. Mbanga mbanga ebele baza ta na bakare te. Nga aza na kare etelemi, bango bazwaka bamoto ti to ndenge moko te. Biso tosolola, tala, naoloba anglais mpona expliquer na l'équipe bango. Ta guys, don't worry, Héritier Watanabe is the big big star in this world, nobody can challenge him. I tell you guys, can support Héritier Watanabe. Le 21 September is live in concert in France, overseas. Come a lot to support our superstar. Oso comprendre biloko wana? Obenga Gaulois, ayebi te. Okobenga o Warrior, ayebi te. Mondi biso mais il faut ozala mayele mpo oyeba yango te. Soza mayele te, oyeba yango te. Mesdames et messieurs, donc la suka mot de la fin. Mot de la fin, tous les spiritas du monde. Eloko ezalaka moko, le 21 totondisa yango, totindika wana bapine. Héritier Watanabe, moto na tembe, monsieur le chanteur, merci à toi papa. Na longoli ta chapeau, merci vieux, merci père. Donc yo ozali grand prêtre ya baprêtre. Donc biso toza na nsima na otiliwa, nalingako na bolingo ya vrai, yango na odéfendre yo. Donc nga kutu ekokota te, o baomeka te. Bana tu ya Ntiangu, général ya baspiritas, ye yo numéro 1 na bino. Donc mabanga na nga napesi na Pitch Lusambu, olobaki mingi, ozwi yango. Guy Kwete, Pierre Alain Kwete, oligarchie Mokandila, le 26 juin biso tu na Pullman na feti na ye ya libala. Nadine Lokan, Ednadiol, motema ya Jimi Mobali, MJ Ongeni, mokonzi ya mboka, na Pires Bakuli, Mama Niembo, elle est belle plus que la mère de Jésus. Benji Ongeni, Anaskin 4 mbanda ya Belgique, mare na biso komona ye Gradi Ndukisi. Donc salon kitoko, bakabela kitoko, boya ekopesa kitoko. Vrai chéri, asukolaka 10 fois na journée, aleki soso na goût. Donc merci, ciao. Alors, mesdames et messieurs, c'était la bienvenue moko ya basoldat ya Héritier Watanabe. Alors merci, vous étiez en tout cas nombreux en tout cas de partager également cette émission. Vous étiez nombreux de regarder cette émission. Quant à moi, je dis un grand merci comme ça à une grande dame, Grady Ndukis. Hein, Grady Ndukis, merci beaucoup la grande dame Grady Ndukis pour l'espace Ndukis Air Style. Merci beaucoup comme ça à toi également, DG Espérant Kimwanga. Merci beaucoup pour le soutien, DG Espérant Kimwanga. Rite Bodo, la patrona. Merci beaucoup la grande dame Rite Bodo, la patrona depuis Soudaf, Vava Detan Vanessa, hein? Vava Detan, en tout cas, nous étions là dans la soirée d'Etan. La soirée de Tana, plus que ba mariage religieux, ya batu misusu, hein, Vanessa Vava de Tan Preti, Vanessa, big up aussi à toi comme ça, la grande dame Betty, maman Betty Lukubanza depuis Paris, maman Karine Mukanda, mais aussi France également. Comme ça, le boss est Junior Bouibou. Merci beaucoup pour le soutien. Sans oublier Ya Willy Moucheni, les codes mondial. Merci pour cette marque de confiance. Daniela Batina. Merci beaucoup, Daniela Batina. Libangana. Ya Ngoyo. Alors, quant à moi, je vous dis, Sam Kunku le nécessaire Nambaltan, mais aussi Maître Tigre Makanda, le grand Mukomboso Hermeline Binta, moto a débloqué Lufu. Donc, aller-retour, Nzambe Abasito Barana Lufu. Elle s'appelle comme ça Hermeline Binta. Big up à toi, la grande dame. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, Déborah Kenaïssa, je te salue, mais aussi Philo Mungiani. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, bye chez vous. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix 6-4 avenue Mafuata au quartier Basoko dans la commune de Ngaliema à Kinshasa.